Okumba tata ya mwana peli mosanto kimbangiso ye. Kimbangiso ye. Kimbangiste oye. Tolobi okomba tata ya mwana peli mosantu na lotomo ya papa Dieudonné oya pesinga ya maloba na mukola lelo poto solola mukena bino ya solo mbala mingi soki tobungi tango mulayi tozongi wana Brazzaville emotion ezalaka kaka ndenge moko pamba te tozali na connexion moko particulière na ville oyo mbala suka tosolaki na bino wa ezalaki le 16 février 2020 l'année passée. Le 17, bisoto kamati avion, bisoto zongi na Luanda, ti lelo tokutani zuswa wate, poto loba mwa li loba. Esye leki, mobu moko, tomvula moko, na 3 mois na wukanza. Parce que tango biso tozongi tozonga kimba mambo na kukunda mama na biso mama Rosaline oya zalaki membre ya Collège National kuna na Angola na mois de mars na yambi papa Alphonse na mama Micheline bayeki kotalangai kuna na Luanda babi makimba mbangu ndokola muyibi na tina na parce que bazaki ko kanga ba frontière ti lelo tokutane soso na bino te donc émotion ezali mwa mingi ya solo bana Brazzaville bala mususu makanisi na biso ko tamula tokubanda ko loba nini na pesi bino merci mingi toto pesi bino merci parce que nazolo bana kombe ya bandeko na ngai na bolingo na bino epai na biso surtout epai ya papa Dieudonné moto bozalaka na yawa pamba te ye representant na biso awa na kosenga na bino bana papa Simon Kimbangu wa mboka Brazzaville bozala jaloux na tata na bino ya solo bolingi biso nyonso biso bato topanzani na mokili mobimba me tokosenga bolinga mingi ye pamba te mokana nzambe elakisi biso ndenge nini bino bokolinga nzambe oyo bomonaka te kasi ndeko oyo bozalaka na ye 24/24 bokolinga ye te eza makambo mingi ebombami wana na kati yango wana ya solo na mikolo ezali koya miso na biso ekofungwama tokotala makambo nini ezali kolekaka na mokili eke bapresence ya bapapa bisika nyonso tozali role nini tozwaka nzambe azali moto ya ndenge mosusu ezali makambo ye moko asi amibongisileki lokola miso na biso ya kokufa mbala mosusu na mikolo ezali koya tokososola kitoko ya solo nga nazali très observateur
soki na komi esika na kotala esengo na kuzalaka nango chaque fois na zonga kawa ya solo na talaka mingi bilongi ya bana nango ya kalakala ba mama nanga yo kalakala yangwe pesa kanga makasi kimbangiso ye Oye bi pona nini? Lelo masolo na biso na lingi et tourner autour ya preuve du temps. Sto épreuve du temps. Nzambia sa yebi maloma lomo ete biso bato to lingi le kambo ye ko umela kate. Tozali enthousiaste. Biso tolingi nyonso sikoyo, nyonso lelo. Otali. Satana moto akotisi biso mayele wana. Kasi bolingo ya nzambe to nzambe alingeli biso nini biso bana na ye soki bolandi kaka maloba na ye alobia nga na kofuta motu na ebandelite na kofuta motu kaka na suka pamoni na salbino invitation na méditation na lilobowana lokola toza enthousiaste na kupesa kandaki sali kama moko na 2012 alike malamu ete zaki na 2012 Ah, mokile ko kufa. Ba pesa ki na date. Na ko kansa. Le... Ba pesa ki na date. Biso penal ba kimba na ngomra biso panike kotaki. Na banze zaki le 21, quelque chose comme ça. Hein? Le 21 décembre. Ke mokile ko kufa. Kimbangiso ye. Oye. Ah. Kasi na kati na biso ba ndimi pe panique ekoti. Ah, sile mokile zali ko kufa. Batu ba bongisi comportement. Batu ba tubeli. Ah, mikolo wana batu ba kimina no masumu. Oyo pe bazalaki na binemi na bandeko basi babongisi bongisi. Kasi biso totali comportement ya batu ah omoni ezali signe moko mabe. Nzambe okaka tosambelaka. Ati kili kambo yu boye na porte ya bato nyoso ba yeba mokolo yako silisa li kambo. Eh, totala kaka. Eh? Beso to benda kyo ya biso bano matoyi. Bane ya tata Simon Kimbangu. Ma be nyoso tolibungi nyoso ezaleli sumu. Ndenge balobaka na kikongo ville ya wonso isumu. Me loko nzambe ayina koleka makambo nyonso. Hypocrisie. Nzambe alingi hypocrisie ata mokete. Pamba te nzambe mosala na ye kobikisa bato.
Hypocrisie, elinkolobete, yonzambe ngai na lekio mayele. Enazali na ngana posa ya kubikza mate. Otali. Moto ya sa sali deklaraso ke ya zali na ye na posa ya kubikza mate. Pamba ta lakisi ta leki nzambe na mayele. Toko kanisa likamu mususu, toko lobaye likamu mususu. Omoni. Moto moko kaka. Na mokilu azali na aparei ya kosonde makanisi na piso, koyeba yangu ezaka kanzambe. Ya wana batatana ba mama na kulubaka eza na meche mi bale na beti debiso toko salaka bana na biso ba kena universite eza na meche mi bale eza li liye fortement na spiritualite eza li kimonganga. Oye papa Joseph Kosalaka na juge ba tata na ba mama makamu mi bale wana na sima boke na ko medite na yango soki moto azali kosalaka etide ya medicine Fonzambe a pesa yi mwa eloko. Fazala na shema. Eza lokola ba mekanisye bazali awa. Bango bako repare mituko yu bango basalite. Ba japone basalite yu tano bango. Ba alema basali Mercedes. Me mekanisye na biswa wa ako repare Toyota. On a réparé tout un foyer par schéma et fabrication. Otali. Donc papa José Ndengazali wana nzambe si a laki si a funguli moi mayele mukaye ba schéma ndenge nzambe a salaki mutu. Pona ya réparer mutu. Ce que mutu a komi en panne. Donc ezali li na bonzambe. Metie mususu juge batata na ba mama. Biso batoto ndimili bandimi balaksi biso ke ya qu'un seul juge. Nzambe. Pola ndaka likambwa. Droit ya mokilito, justice ya mokili. Ezali esclave ya ba preuve kimbangi soye. Pona ba condamné yo, il faut ba preuve. Ba preuve matérielle, palpable. Toba keko kanga yo na likambo zali ko salaka, toba lakisi ya tala ba photo yango yo, tala moto amona ke yo ba koluka ba témoin. Eza procédure molayi. Ça veut dire, pendant que salam musala wana kitoko, nzambe pe fwa la kisayo mwa mayele mouke. Parce que ce qu'on porte jugement injuste et faire condamner moutou un innocent, pa sali eloko moukote, ba mamana ba tata, et ça grave. Omoni. Boko tala malamu malamu bakuru wana na universite e umelaka mingi medicine na droit. Paske mota koki ko sala ererte. Eza ba meche moko exigeant. Me boko tala pe pa imususu paradoxe. Botalak.
tangu biso tozali bana mike, tozali ko sakana ka entre biso bana. Tosito yebi mosala toko sala tangu toko zalba mikolo. Soko tuni bana mike, lokola bakoko nanga bazana simawa, soko tuni bango bako yeba. Malgré bazali nano mike mike, mwana mususu, eh, yo soko mi mokolo ko sala ni, ngana ko zala chauffeur. Donc pona yeza amona mutu muye ya muke mukazali ko déplacer loko moko ya munene munene na ajwana c'est extraordinaire akozala chauffeur mususu mukolo muswake ndaki na l'hôpital azalaki maladi ba pesi etonga to mwa kisi azongi na ndaku ah az admiratif ngana kozala docteur. Mususu ngai mécanicien. Mususu esengwa monaka musala tatane. Ah, ngai policier. Jamais, je vous dis bien jamais. C'est vraiment paradoxal. Boko yoka muta lobi gana kozala juge. Jamais. Pourtant, yango musala. Biso mokili mopimba tolingi. Potala contradiction za nesikoma. Biso nyonso tozali awa. Posa na biso nde babimisa yo liboso awa. Opona batu ya malamu na batu ya mabe. Nakosi? Kasi polo bakaka, soki papa kosi, kimbangi suye. Biso nyonso tozali awa. Posana biso, batelmi sa biso liboso. Ondo, yakawa. Yoko kende li felo. Yole kabo yoko kende li kolo. Papa ondo ngoke li felo, te kubanga na yote. Yoko kende li felo. Papa die e donné a ko se plena ngwa to mukete exemple kak te yo yakao to ko jije totali ba mususu ba lapa iye soko a koti likolo ya loba bwana pe nzamba ngwe loba zala kate na kosi ba tata na ba mu totali. Makanisi na biso ezali soki nga na yini moto wana seke nzambe pe ayini ye. Komoni. Tangu wana pe ekendeke musika te bandotu e bandi. Na zolota e mabe. Nga na zalaka soki na loti ndotu elikambu wana vmeza ya solo. Papa akosi? Utali. Soto soki mwasi yo lingye li suste. Papa na kumu kumuna imabe. Otika ngana pasite papa. Bolingi na kufa. Otali. Papa mubali wana na kumu kumuna ina nengi ya mabe. Eza kakotea mbali te, biso nyosu. Ba mama na batata. Otali. Nzambe azali mutu ya ndenge mususu. Mwana moko ta kupona mosala wana bana mike. Jamais. Mais pourtant, yango mosala biso nyonso totondi ya watolingi. Juge. L'épreuve du temps. Ma kambo nion sotoko sal na mokilio yo. Ma kambo nion sotoko loba.
ba mama na ba tata e kozala soumis à l'épreuve du temps. Église, ya papa Simon Kimbangu, le 6 avril, t'as fêté 100 ans. Bon moni. Épreuve du temps. Bate belle et babouné, ça qui tata Simon Kimbangu. Il a fallu que nous passions 30 ans dans le monde. Je suis en train de me mais je suis en train de me pas soumettre à moi l'épreuve du temps. Je suis deuxième centenaire depuis le 6 avril à minuit. Il y a le 7 avril. De traverser le temps avec succès. Même si c'est Kousso et Zalina Katalingomba, Bokabo, nous sommes dans Katalingomba, nous sommes là. Nous sommes là affaiblir l'église. Bien au contraire. Kimbangi souye! Tata Nzambe azana nguya ya kosili sa krizu ezali na lingomba na biso te? Ezali insulte. Eloko nini eningisi makasi kundima ya batu. Ngai nazali observateur. Tango krizu yebandaki. Nazali koyoka kakulela ya batu. Tango bamonike makambo bandiko yaka makasi. Epreve bandiko kumaka mpasi. Les bons délits à Bana Papa Simon Kimbangu Nyonso. Et Zalaki, ba papa Bozali wapi. Est-ce que ba papa Bozali ko mona te makambo et Zali koleka? Na moni Bana Papa Simon Kimbangu Bazali kolela. Ce que to koke li susu te. Nzambe azana nguya. Ngana sali mingi ya wana Brazzaville. Na yebani pe mingi. Na yebani na bakonzi mingi ya wana Brazzaville. Me, li ngomba uya tata Simon Kimbangu. E yebana kiboyete ndenge yebani lelo banda krizo ekwei. Papa kosi? Na tangu ya krizo nde batu ba mezire makasi ya lingombo yo. Ondire batu ba sutuki. Eloko eza kande munene boye. Eloko eza kande makasi boye. Omoni batu ondire baza serbri. Ça veut dire krizo yo to ebi programme ya tata Nzambe te. Mais biso nyonso toza d'accord. Na Nzambe likambo ya azar ezate. Likambo inspire ngai makambo nazali koloba na bino lelo ezali nzembo ya ba faki. Faki mutabeti nzembo tangu tokoti pabeti yango na mbunda te. Na sacré nenge ba umoko ba kubenga kango nzembo wana e inspiranga imakambu bele na kubenga ka nzembo wana mission impossible tata beto twizidi utu wa mundombezi tulombanga emfumuto ngeye kaka wafuilamu na kutuvuluza mumbi nzatu zeto twasundenza twamona nkembo walundama twakembela emfumuto kadin silu wasilawo katuki fuila kotukembela
refrain lobi boye. Tunwa nanga fumudo lumbu biabio tubu fwanga makesa mo masatana yimena mbidi akibakala vingidi bawosono twazolana yewizana kadilenda kanako kadinkangu wa satana utukisanga mayoyila vuluza sevuluza bakuzolanga bedilanga kadimpasi ziwokele twamona nkembo wa nsilulu wabikulwa twavuvama. Batatana kwa mama ezali nzembo ya Kikongo oye bakoyoka ke Kikongo me bango mokupa mizisie na kukanisa bazali surpris nzembo ezali ko exprime makambo moko kitoko te parce que zali ko exprime moto alembi allo bien tata beto twizidi tata biso toye yoka biso na kolela oyo uto wa mundombezi na kosenga oyo tulombanga emfumuto ngeye kaka wa filwa muna kutuvulu yonde utinda maki ube yonde kufila kina tina na kubikisa biso nsatu zeto twasundenza posa na biso tolonga mokili twamona nkembo walundama tomona nkembo yebongisa miwe yebombama kadi nsilu wasilawo katukifwila kotukembela po yolakaki biso opesaki promese ke tokomikufela te tokosepela refrain lobi boye tunwa nanga emfumudo lumbu biabio tubufwanga tobundaka mikolo nyonso tomekaka kobunda kasi tokweyaka na biso kaka makesa mo masatana yimena mbidi ya kibakala po batu ya satana bilombe ya satana baleki makasi bozolananga batatana pamo vuluza sevuluza bakuzolanga pedilanga bikisa kaka oyo balingelingaka yo po bango bazali kolela butu moi bikisa kaka bango tobikisa kaka biso bato tolingaka yo vuluza sevuluza bakuzolanga bedilanga kadi mpasi ziwokele po pasi eleki na oyo bakolingaka yo oyo bakolingaka yo baza na mpasi baza kolela butu moi vuluza sevuluza bakuzolanga bedilanga kadi mpasi ziwokele twamona nkembo wasi otali me esika moko nabosani parti moko vovingidi bawonsono twazolana yewizana kadilenda kanako soki kakozeli ke biso nyonso toyokana mpe tolingana ekosalamaka ta mokolo moko te sokozeli kaka ke biso nyonso toyokana mpe tolingana ekosalama te yango na tosengi bikisa kaka oyo bakolingaka yo mpo baza kolelaka butu moi mpasi eleki
poto monan kembo yo la kaki biso oyo ba bikulaki to monan kembo wansilulu wa bikulwa to vuvama kimbangi soye polimbi sangai batata ba mama ezali nzembo ya kitoko pona biso otali otali kimbangi soye kasi nazui réponse te poye bisanga soke zali nzembo ya kitoko toko continue ezali nzembo ya kitoko Nzambe ya big saka koyo bakolinga kaye baza kolela kampasi eleki abo mabawo nyonso batikali parce que sokwa zeli to linga na to yoka na iko salma kate asala boye ayaya Nzembo etungisaka ngai makasi. Na banza tozali ko se comprendre te. Naza certe. Parce que réaction yo yango batonyosu bazwaka. Na lobi te ke nzembo ezali ya solo te. Na lobi boye te. Na tuni soke za malamu pona biso. Esiko wanande na bangi. Nzambe ya boma mokili comme ça oyo bakolinga ka ye abik sabiso kaka kotsa biso na nkembo ya laka kibiso onyonso batikali ale asili sabango kimbangi soye mission na biso ezali nini Mission na biso ezali nini comme bana papa Simo Kimba ko bongo la papa kan basal nini to songe pa ya tata to lobito kokite ale boya bino ni osobobi mali boswa boya ko yebisa na papa dedo na papa Jose na ngai ke bolembi Boya. Kasi poda nini bolingi kuyandi. Otali. Ba mama na batata. Na kalifia genzembo yo ya mission impossible. Ke mission pesibiso ezali impossible. Toko kikulonga yengote. Kuna nakata nzembo na batata kulubaka. Tunuananga mfumudo lombo bia biotu bufwanga makesamo masatana yimena mbidi ya kibakala donc basode ya satana ba mbidi ya kibakala donc ba kosto baleki makasi le kamunene salamaki na bana Israel tango batinda ke bango bakene ko tala mokili asika le kamunene balobaki na nzambe Toko koka batuana te bazali. Bambinga. Kasi biso bana papa Simo Kimba ngutoke ko loba bongwe pa nzambe na biso. Nantina liloba wana nini salamaki. Nzambe pesa ki etumfu. Ah. Na kati bino ba mai. Na kati bino ba desert. Na lesi bino na mikilio bilo kwa kulie kukaki kubota te. Bondi minga ikaka te. Na tina batu wa minene bomoni makasi esili. Otali. Batata na ba mama epreve di ton. Na yebi te. Na yebi ke boko yoka ka biso mingi. Ngai boko yoka kapengai
lelo krizo yo 19 ans. L'année prochaine 20 ans. Mais ne bani la krizo yo nazala ke koloba ke loko moko. Maloba nga nazali koloba même 20 ans après na ko affronter ya ona ko yoka sonité. Boza ko se rappeler na ngo hein. Épreuve dit temps. Maloba papa pour les traverser épreuve dit temps. Et c'est on nga ba caméra ezali li posona nga. Ba tu pe bazana ba téléphone bazali ko yokaka. Na ko yoka sonité. Même 50 ans après, même 100 ans après, même na kufa na ngai. Pambate oyo nazali koloba na bino ya ngai te. Na zio angwe pa ya batata. Bande ko na ngai bazali awa, papa Dieudonné, papa José. Talam pasto zali komonaka. Na crise oyo sotunga yoyo oye bina bino ke nga inde cible principale nga na lobaka vina nga ye ezali neti expérience moko na yebite nzambe azali ko salaka moko lo mosusu na zalaki na Paris mwana na biso moko alubaki liloba moko liloba kaka kasi beta kingai na ndenge moko ya kusakana te ayaki ko tala ngai to zali ko sola kaka. Ya lubi na ngaboye. Alubi papa. Makambo ye zampasi. Papa. Oko kangamote matena makambo ito za kumona. Me papa. Mukol mususu mpasi elekinga mingi. Nazalika kuluka kana telefon nangai. Nake kukwea na message moko ya yo papa. Tangu na yoki papa Paul muto basala kaboye azali ko teya kabolingo ni ye muto alingaki ko zali plus révolté esili sakinga makasi epese ngali susu espoir watali. Na futa kana ibandelite se suka. Moto alobi alembi na ye. Bakufuta ye. Akati misyon na ye nanzela. Otali. Sokili kamu na ye traverse preuve de tante batata na ba mama. Keba. Biso balobi na biso. Mwana yo papa ba viti na monye na defile. Na remarke awa. Na mukanda ba pesi biso. Na bandiko luka ka psaume. Na lobi wapi psaume de David yo batangi lelo. Na moni kuna psaume kimbangiste. Ba chenze mbo yo bango ba yembi. Kimbangiso ye. Ba mama na batata. Ba psaume kimbangista. Oyo ba sosolite. Ba koke komona yango lokola mabe. Kas. Psaume. Nzambe aleki silibiso mwaliloba. Na papa oyo baviti. Wapi ye papa baviti? Esko zwa kana yoka kanzembo.
papa diero ne tale langali kamboyo na mwana oyo pisome moko eleki nzambe asadresse na biso bato bana na ye lo bana ba me babo yemtozwa kinze mboyo mono yinzambi ya nzolwa ikulutani nanga mumvita zazo vavanza ntantu yivangwa kiame kalendi sakulsundako salulu salanga ikina kilutani na refrain Luka diye wonga ko Mumpasi zenu za zonsono Monoke ya lusisa ko Monosi ya lutanina Luvibidi la muna mpasi Kadi imuna za umpe Ntantu kakulu tontila Kanu kadi ye wonga ko Kimbangi so ye? Meme ye, peut-être ye bina ye te Eza réponse nanze mboto yembili boso Otali. Oyo malobeza na nzembo yo papa baviti nzambe alekise pai na ye. Po biso na lingoma na biso tokolobe ya yete. Sino tokopesa ye motu makasi. Nzambe alekise pai na ye. Nzembo ana elobi na biso maloba oyo nzambe alobaki na bana Israel na tangu wana. Ni oso ngai na saleli bino kaka paske bomoni ba costo otali maloboyo nzambe mutazali kusadresse na biso lubana ba me babo bino bana na ngai ni oso mono yi nzambi ya nzolwa nga nzambe ya bolingo ikulutani nanga mumvita zazo vavanza nga moto na batela kabino na bituma na bino nyonso wana mokili ntantu yivangwa kiame moyi nazali ekela munangai sata nazali ekela ya maboko nangai kalendi salusunda ko ako kikolonga bino te kimbangisu ye botali salulu salanga Iki na kilutani na mosala na bino bosala kabutu moi yango nde protection na bino yango nde bouclier na bino kaluka diye wonga ko bosala na bino na bobangite mumpasi zeno za sonsono na pasi na bino nyonso bozali komona Mono kayelu sisako Mono siyalu tanina Nako tika bino atamo kolomokote Nako bate la bino Luvi bidila muna mpasi Omoni esika wandezali plus important na nzembo yu Bozala pasian na mpasi Bokeba na mpasi Bokeba na mpasi. Boza la pasi na mpasi na bino. Kadiyi muna za umpe. Ntantu kakulu tontila. Otali. Na pasi wanande moyini ya kumeka kabino. Kimbangisu ye. Le preuve di temps.
Satan a ebi faiblesse na biso. Eza bo ete batata na bamo. Ba koka capacité. Wanazo yebi sabasoda na ye. Kabale nda mpasiko. Widi. Kabale nda mpasiko. Ba koka capacité. Et supporte pas la souffrance. Place bisonios to komaka faible soki pasieleki. Papa vite, kene kuvana nayo. Hein? O profite o senga. Nzambe abanda susko leke pai nayo. Pona kupesa biso ba psaume. Pamba teza très important kene kuvana nayo. Ba tata na ba mama. Ngai Paul ki solo kele nzemu na ngai yangoyo. Naza soda. Papa Dieudonné aza soda. Papa José aza soda. Biso nyonso na oyo tozali wate toza ba soda. Toyaki na mokili pona kubunda, pona kulonga. Ba militaire bazali awa. Mana papa Simo Gembango bazali complet. Ba déserteur na armée basala ka bango nini? Soki boza na kati ya bitumba tata na munguna. Moto mususu mpase leke abwaki munduki akimi basala ka ini. Pa ko bomaye. Ba exécuter. Eza exemple ma be pona ba oba za kobunda. Mwana moto bakoteke na nini? Soki wana na nzoto tolobilili kamu ya arme na molimo eza ndenge nini? Na sisi bwana kumbatata mwana bel mosantu. Amen. Merci. La vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Tazaloko Kende, qui vivra, verra.